Oui, salut, merci na mutu nyonso ozotala biso. Eza kaka ngai Ibrahim YL, donc Ibrahim YL. Bon, namoni tomoni oso na Dakina mawa oye kote oyo kosala nini vraiment? Nayaki répétition na sisi nde kala te. Yango sikoyo nazonga palin, nazwa kaka mwa car na de palin. Mais répétition eleki nango bien, répétition kaka public, donc bolanda biso, bopesa biso mwa bachance. Parti na bino nde yango esalaka biso mpe bamission tu a na Angleterre, na Londres, tozovivre. Donc bopesa biso chance, biso mpe tokopesa bino bachance. Musique tokokende yango boye, mamu nyonso ekende bien. Bamerci, merci, bambote to napesi bambote na kofa mboka eza na ekanga na telinkoye ya lino koima koko mera palin. Donc nasalue bato tout 5000 ya lukombo place ali ye moko ayebi. Donc bon, Ibrahim, merci. Mpona public nyonso tu na kati ya mboka Angleterre awa et partout en Afrique, partout na monde mobimba, ndenge bozoprépare musique wana, est ce que eloko nini ozolinga vraiment koapporte bango? Bon, mpo na nga, so nalobi mingi boye, oloba mosusu bamise balobaka na bango kaka boye. Mais nasambe kaka na Nzambe akokisa mokolo na biso mpo bovivre biso, boloba mpena ke botravaille mpe bien. Losambo na ngai eza na travaillaka bien. Motu nyonso ayebi ngai Ibrahim YL, chanteur nyonso na travaille nayebi ke na travaille bien, à part mpe chanteur, musicien, comme si nakoloba kaka na part wana pena. Donc bosela, bopesa so chance. Nabenga nkombo album oyo pesa pesa ntango ezali pena nalalaki naloti vraiment. Donc bino bopesa so ntango, bosepela na eloko na bino, bosepela mamu nyonso ya kitoko vraiment. Babisu kaka na bino. Ok Ibrahim, alors toyoki banzembo na bino ezobima mwa ndambu ndambu, mokili fait de l'amour, on allait partir dans l'océan. Ya solo. Tomoni banzembo ebele bakati, tomoni fait ma belle. Est ce que boza na bachanson mpe oyo ekomema biso, oyo ekomema bana mboka oyo mpe bana mokili mobimba na niveau ya discothèque? Obligé, toza nango mpo biso toza bato. Qu'est-ce que vous faisiez comme générique vraiment? Toza na bagénérique ekuba toujours. Toza na générique moko mikolo tobenga yango elengi. Tobomba yango, sori, tobomba yango mpena, tobenga yango elengi. Elengi eza na sensi nini? Omoni makambo nyonso tosala, eloko nyonso oyo esepelisa motu seke eza elengi. Kosepela obe kozala na esengo malamu eza déjà elengi. Toza na biloko ya bien, toza na bachant bien, toza na basusi, toza na baappassionada, toza na bamabele. Apaixonada, toyoki apaixonada, toyoki foi uma veja. Toza na babiloko ebele. So na bandi okontango bokolobaka ya mosusu. Toyoki basabedoria e conosco. Mais à part wana, na kati ya studio toza na 15 titre. 15 titre na ngai nalinga bazwa so mwa de moko tosala likolo. Donc toyemba, toyemba na nzembo moko mpona Afrique, tolingi mpona Afrique moko so mpona Congo. À part wana, toyemba so mpona mboka na biso kaka. À part wana, toza so na nzembo moko mpona bajeune etanke bakuluna. Toza so na nzembo moko boye mpona bana bakendaka baklasi moko, mwana mpo otanga. Toza so na champ moko boye, mwana bandi sikoyo age na ye yaki mobulu. Donc bino baparent boyeba sikoyo mwanaki akomi na age oyo akokosala mobulu, ozala na ye mayele. Soki boya mayele te, akogafe. Mais merci, bambote ya tro. Ngai Ibrahim YS, so na bino aloba mingi na oloba. Napesi bambote na ya Didi Kinyon Wacha Tiombala Kashogi José de Londres na shop bacongolais 1 na Londres na Canning Town, salon Lydie Star, salon Andi. Napesi salon, salon Isaac mbote, Blessing. Donc napesi bato tu bambote. So na bino ndoloba mingi, babisu, babisu, basalama ebele. Merci vraiment, 5. Ah, bon Ibrahim, alors totikali, totikali na minute mingi te. Merci. Totikali ape na 2 minutes. Sikoyo eloko nini vraiment oyo bozo kopropose vraiment mpona bana ba ba mpona ba, ba, mpona public oyo bakolanda bino? Eloko mona aza nango, nasali mikolo bato bakotunanga, eza ya Nzambe. Eloko nini vraiment bokosala mpona public oyo bazozela bino mikolo nani mpo bayoka miziki na bino ndenge bozobeta? Mikolo nani nga nabeta eloko moko boye, bato batunanga ngo mingi, eza ya Nzambe to nini? Nasambela kaka ke Nzambe mesi na nyonso oyo opesa biso, eto mpe oyo opesa ngai. Nazangi eloko naloba no. Nzambe limbisa, kumisama. Nzambe obongi na lokumu, Nzambe obongi na nkembo. Soki yo te Nzambe, biso bato toza te o de wana eza sentiment. Tozela bagu eza ebele ebele. Merci bino, bambota mingi. Ok, merci Ibrahim, tomoni na prochaine. Tomona na biso na ne oyo ezoya. Bye bye. Bye bye. Merci.